Bokoto, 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 bokoto na Jardin Toyikwa TV, bo s'abonner massivement. Koto, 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 koto. Koto, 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 koto. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, kota, kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, kota, s'abonner na yo ya ya. Kota, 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 kota na Jardin Toyikwa TV. Kota kosepela, kota na Jardin Toyikwa TV. Kota komona ee. Bakaka ezali awa, ezali awa, ezali awa. Ba théâtre kuwe ezali awa, ezali awa, ezali awa. Ba film somo ezali awa, ezali awa, ezali awa. Tate mame aye iye. Tate mame aye iyo. Kota e na chaîne YouTube iye. Na Jardin Toyikwa yo kosepela. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, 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 kota. Toke. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota. S'abonner massivement. Cliquez. Nangoga. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, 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 kota na Jardin Toyikwa TV. Kota kosepela. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, kota, eh. Kota, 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 kota. Bokota, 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 kota, kota. L'air est grave. Le bonheur ne se trouve pas que chez les voisins. Kota, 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 kota. Grâce, grâce, grâce. Oh, nini makasi boye? Nini? Hein? Oui, c'est 23 heures. Mabe nalekisa na mwa ata mokie osignale déjà tonton Guy. Tokende na biso déjà. Tu sais, pendant qu'il me donne là, là, la maman est en train de pleurer. Et azolela na nalingi nasimba ye boye nde yomba mosutukisi ngai. Eza ndoto. Mama moko boye azolela. Il faut seulement prier pour on juste aller tokende te. Zwa nini, zwa jaquette tokende. Bato wana bazoluka message. Balukuta makasi. Papa ngani eza boye fanaki ifasiki mpona apprendre français. Non, Ifasiki non, yango non, ke boye. Non, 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 non. Eh mama, boye ifasiki kuna eza Je vais, ndeni. je vais là où. Bon, je ene vais- na uta. Je vais là où il y a du sérieux. Je vais là où il y a du sérieux. Nga nazokanisa okende na UPC. Hey! Ifasik c'est mieux. Non, Ifasik c'est bien. Eza Papa, kitoko nasala là où journalisme. quoi apprendre journalisme ou français. Mais l'UPC c'est mieux parce que là moni il y a un peu du sérieux là. Papa na mwana bosekisa ngai na ifasiki na IPC tout c'est mieux. Sikoyo Non. boye. Te na Ifasik tout oyo na c'est boye. bien. Ifasik c'est bien, mais IPC Ok. c'est mieux. Ok, mais sikoyo na boye. Asani. Asali oyo te. Obo mama na oke classe boye. Bosiko boyeka epwani. Ah boya. Ata boyeka na. Na moselanga so nzenga mbanda na obo epwani. Ezala nde zuwa. Oh. Angaka Ela. ta nalakisako nzela bi ezala nde zuwa. Mama osala elozuwa Ekasi ebandaki papa. mokoni Eh, Papa na Po oza fete nani? na ngai. Papa pesaka sa 700 dollars na saba chat. napeso combien? Avant ti opesaki 100 dollars. Mama moi makambo wana obi kosalanga Ah, voilà, zuwa. voilà. Oyo napesaki yo avant-hier esali. Ah, ah, moi makambo wana oloba kosalanga zuwa. Natuni il y a la fois passée osali nango nini? 100 dollars ala papa yango bakenga suki ti. 100 Oyo dollars. etikali na so mafuta, papa, ye mafuta na eza 40 dollars na bapoudre. Barcelone, il y a des bato mosusu akendaka mosala kobanda ntongo ti pokwa, pendant 30 jours bapesi ye 100 100 dollars. dollars. Ne pense pas que soki papa azomona un petit rien, ozwi mbongo, ozogaspille yango pour rien. Non, papa, mais tu travailles pour moi, non? Non, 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 il travaille pas pour toi. Je travaille pour Maman. ma pension. Il travaille pas Ntango pour toi. nakovanda, nakopema, ale mbongo na nga nakomi Mais kolia papa, malembe. passion na yo ezanga ti. Eh. Oyeba te, eh. Oyebi bana ebele basalisa bapapa na bango te. Eh, ah, Nzambe. Na mizaka kwiti osaka ozaka lezi ozaka wa molimo ya nzoi ya ya ta. Yebisaka mwana. Papa, eza mama ya ndenge na ngai te, mama. Awa oza na boîte te, oza na ndako, tu es devant Mama tes akenda parents. boîte. Papa, pesaka 100 dollars na kota nanga mpo mama Pesa akende, komokenda. pesa akende. Pesa akende. Je donne 40 dollars. Papa, camarade nayaki oluka o. Je donne 40 dollars. E 100 dollars, papa. Camarade nene. Papa Luison Ekofo. Ah, Luison ayaki. Ayaki oluka biso, oye obenga ye. Bana Luison Ekofo, oyebi ye te? Londres, Mon ami maman. de Londres. Ah, ok. Bayaki na mwasi tu prends ça. mama Filo. Bauti Londres. Bakangama a na confinement oyo te, baoze bafongola Na banzela. kamo po bavion efungwami Te, bango bayaki après bakangi bafrontière, siko baozela batindela bango avion bazonga. Allez, kende osala nango nini Tia ya ata crédit ya mbalo. 10 dollars. Hey, mama, yo nayebi olokanga te. Ah, papa. Évidemment, se faut bongisaka bongisa yango boye, tika na yo. Bacritères nini oponaka po ete yosalanga bolamu? Soki ezalaki kaka mpona bacritères. Yango olali oyo mpenza, mimonaka mpenza tie. Eh. Eh, oya problème. Eh, otiki chambre na bino kuna, bobondelaka ntongo midi poko, oyela na salon, okitisa bamusa salon, ezala nini ono oyo? Ah, te, ngai nalinga tolobelanga bana bamawa bongo, ngai alingaka bongo te. Eh? Oh, nana na se place yango mpenza, espace eza nango kaka ekoka mpe na taille na yo, taille no yango oyo, espace yango mpe yango oyo. Soki oyo netindi yo okomata likolo ya kiti, ozolinga obimisa bato mabe kaka, bato baloba mpo na nini? Hein? Oh, sala makambo na rapidité. So bayebi biso osali makambo na rapidité, osali yango bongo. Oh, obana nde nini boye? Oh, sikoyo nga naleka nde nini? Seki fona matelo likolo. Oh, osalaka boye mpo ani? Bacomportement mabe boye. Oh, poids na yo na poids na nga eza ndenge moko te. Yo oza mobali, nga naza mwasi. Mpe soki ozala opese 150 kilo, mpe soki na opese na 50 kilo, écart ya 100 eza ebele. Oh, osalanga basui te, eza sens te. Oh, kotaka mpe kuna mpo opesa mpe so ya molunge. Poni boye, ata moto apompe parfum na ndako, so ya parfum ezoyokana te. Au juste, c'est quoi, hein? Oh, espèce de ya carré. Nala te ko amesana. Otinga nzomoni mwana soso otinga yo mpenza ndumba, owangana owangana koganga kote na kobele. Papa, owanganaka ti owanganaka otusaki ndumba, owangana nga mpe na camarade te. Soki totiela ngo na oyebisa papa ekasi ta r ta r o r o r. Oyebaka na servante te di. Loba nanga vérité avant. Oyebaka nga nakosambela mpona yo mpo ozwi kimia na vie. Tika lokuta, osambela mpona nga nakufa. Osambela loboko ozobala malonga bala. Yo moko toza mbala malonga te, tanda oza osala ozombala malonga oa lokute. Ngai kani naza bongofi na ngai, nauti église. Yo uti église na barouge, bokomi ana na porte, olongoli ye. Obenga église, moto ayoka eza Diane. Diane na dime, Diane baza na salon, bakofi yango ozwani so abenga fini. Oyebi Diane kuta alingaka ne bino te, oyebi Diane alingaka ne bino te. Nabenga Diane, ngi nabenga Diane so opesanga mbongo na ofunda te, so opesanga mbongo te na Grâce alanga déjà. Yo. Nauti prière, mama ya intercession eumelaka. Naza na bakamp fena nalala na église. Olokuta to Grâce abengi, olobi oza na ndako ya sere na bino moko boye, bosalele prière. Kasi mpona eti. Tala, oza malonga na obenga Diane. Baby, baby, bongo otiaka mabondo. Bibi, mona Nzambe, nayiba. Oyiba to oyiba? Yaya, yoka, yaka, yaka. Yo jeune fille kitoko boye. Téléphone ya cher, montre ya cher, bijou na kingo. Tondaka 1000 francs mabonza nzambe. Oyo ba garantie so na nyati ko wana kama. Ayaya. Nzambe apambola yo. 1000 francs. 1000 francs. 1000 francs. Maman Olive tasombela. Maman Olive asombela mais atikanga na pasi. Asombela. Nga mosala Nzambe atinga azwi yo be. Biso biso ba maman Olive bamona biso bata boye. Bino bata boye bamona bino te. Elongi ya ma États-Unis ebenga. Allo. Tu le vois normal. Moi, otanga. Milinga. Ye nde milinga. So otali photo moko esali yo bien. Ndeti ba biso mibale. Mosala nde Mere, eh, maya tina tia. Eh, na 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 tia kisika. Ozalaka na badéplacement moko boye, babande brisque. Yo otuna papa Melati, nayebisaka yo biloko mobali na nga kosim. Mama. Bonjour maman. Mama, bonjour. Maman. Bonjour. Boni. Mimi boni. Pere nati ape mere nati. Bien sûr. Déjà, tcha, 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 maman. Maman. Nini ezanga? Zimbo. Nayebisaki yo, nayebisaki yo soki nauti kiti matina nde nakolekana. Ouais, maman. Na ndenge obaki mpo Te, nga oyo nayebisaki yo yano ata ntongo eza problème te. Mbongo yango. Mimi, c'est quoi ça? Eza te. Oh, te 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 te, wa pasteur te oyo bayaka kotika action de grâce na divi, wa pasteur te oyo bayaka kotika action de grâce na dime epa na yo. Jovi, non, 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 tout excès nuit te. Il fallait ntango abimi kiti matina akende ndako no, tosali programme ya ndako te, toa na provision te, tofuti courant te, tofuti mai te, directement opesa mama na yo mbongo te. Jovi, wana okoma olekisa. Énergie. Non, non, énergie, moi je m'en fous de ça. Oh te, mama, nalekisi. Jofi, te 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 te, mama na yo naza na mama te. Nga mama na nga aza cimetière ya Mbeteke, nayebi te soki akoma misili to akoma pondu, nayebi te. Oh te, mama Jovi aza machine oyo ya mbongo te. Fais-moi Jovi passer, c'est quoi ça? Opia te. Fais-moi passer. Mama, Mimi. bima, bima. Mimi, Kende. tu vas m'énerver. Bima, kende, mama. Maman Vanda. Mimi, tu vas m'énerver. Jovi, moi Tu je vas vais t'énerver. m'énerver. Tu as épousé ta mère. Tu Maman. vas m'énerver. Oh te, maman lekisi. Mimi, nakobima awa mpo na yo te, Type d'habit. me nakobima awa mpo na comportement na yo oaffiche mpo na nga. Olekisi, mama. Nzambe Oh mama, sala obala wa mwasi kitoko so mobali Maman. nyonso. Yo, yo, tam non. Mimi. C'est quoi ça? Mami. Maman, s'il te plaît, tu. Un jour. Mimi. Un jour. Te, oh, yo solo belana mama nanga. Un jour, Mimi, ozala na posa na nga. Mimi, Mama, un jour, un jour ozala na posa na nga. Un jour. Janvier. Bimisaka mbongo. Maembe. Mimi. Makambo mpo nini moninga na yo Nadini Mwanga mwasi ya Bernard Cavalier asalaka bongo te, mama, bongo te na yo. S'il te plaît, fanda na peso mbongo wana. Aovanda ta, bima, kende. Naoloba eh, nabimi mpo na yo. Oh, na 6 heures bato balali te, ositi kiti matina oyemba mo awa olotaka. Janvier, mama, oh, ozala na besoin nini? Janvier akotio na chambre aloko mwasi na ye. Oh, olekisi. Tata, okoya koboma moto oyo baloka ye, tata ti. Tata, mwana simba yo eza te. Ah mama, yo oza kolo, tata, pardon. Mama. Tata na ngai, yoka ngai. Mama Zap. Mama Zap. Bima, bima la. Mama. Bima, landa ye, bima, landa ye. Janvier na Caritas. Janvier, nakopasola mbongo wana so opie mama na yo. Na bino bino wana noelala Julia mbosomela. Pasteur asili okwea te, moni na bamoni bapasteur bayeba te okoza eza monene na monini oza scotch soki olete mabe, mais avec notre pasteur tosempo omona moto aza na nzala, bongo batiki aza na église ya monene, me bandimi baza na nzala, me ye azo badima baji. Tika oflate nga, nga ningaka biloko kolia ope bisiko okolia biso mongolamba olia. Nathalie Kabango, mama na France, nabengaki na salutation na ngai bien. Bonjour papa. Bonjour papa. Ça va? Bonjour Khadija. Bébé. Toi, c'est. Il faut oyeba Nzambe, Nzambe aleki nyonso. Papa, c'est mon ami. Beste, c'est maman. Oya église oyo bakosunga yo meme na makambo ya vie. Église na biso eyebani, pasteur na biso ayebani. C'est faux. La star c'est Jésus. Oh. Oyo église na bino. Boni no motema bato na kati ya ndako na nga. Camarade na nga azala mwa koma foi. Te, ye nani na? Camarade na nga azala liboso. Hiro, tanti Diana. Bonjour, tanti. Moi, je tonton. Et maman ma baby na na souri. Donc yo obi koza courageuse. Nga alinga boye te, nalinga ba hypocrite te. Ovandi na mobali sikoyo ozokosa yesu nzambe mpo bato bayeba te ke yo ovandi na mobali oswana mobali dosala lokola neti yo ser ye frère na bino pa tema tema eza mbasumi mena mibali a nde olingi obebisa babebi olingi obebisa souri olingi obebisa bato nyonso to okomisa awa lokola flamingo nayebi te problème yango na yo ezalaka nini eza nini marcia Donc nde ovandi no boye, ovandi no à l'aise, ovandi pe na mobali. Donc posa kaka ya nzoto kaka. Mwa mabe, hypocrite. Ye souris kutu alobi yo vosi mobali aponi bimisa ye mama so mama alinga ye asilika mba mo ya merci alobi Ye azoloba nini? Alobi o asilika poni aza mobali na nga ngo nalinga te. Eh? Papa leka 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 leka. Leka na bebisela bana nga basi. Oluka soni papa kende kamba mo te. Eh, oza na bilukelela. Donc ngani aza boye naza na bana nanga basi awa masa ndenge aza exemple oyo azopesa basourie na babebi ya kovanda na mobali mposa nzoto akosaka yesu na kati nzambe na kati ngai alingaka bongo te alinga bahypocrite te aye na mobali avandi na mobali awa azobeta masolo ya bolingo mposa nzoto ko to ti mpo olinga okota na ndako so toyaki te Hein? C'est qui? C'est un ami à moi. Kasi ekoma kaka boye. Ekoma kaka boye un ami à moi. Eh, Guy, eh, Guy. Ça veut dire quoi ça? Ça veut dire quoi ça? Mais on est, on, Eh, papa, c'est tout. Va nonye. Nga na opesa éducation. Et, et celui-là c'est qui? Papa, moi, place na biso, eh, moi, place na biso, eh, bese, yana ke tiko. Non, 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 c'est son ami, ya makambo na ya. Aba bengana na bato. Eh, yana ke tiko, bayo bengana, oyoka soni. Omoni mwana respect. Afai na camarade na ye asali nini? Ntango amoni papa amoni mama. Telemaki etika camarade na ye. Mais oyo anga nzambe amoni nga na koti na telemi ateli oso maso bolingo na makango na ye. Bengana camarade Hein? na ye, oyoka soni, ah, lupango boye, oyebisaka bato soni. Eh, oyo bengana camarade na ye. Boye exemple nini ya opesa? Ya okota na mibali ovanda na kiti. Bebi mpe akokota avanda na mibali na kiti. Moto akotala babi mwana malamu sœur en Christ. Nzoka posa nzoto makasi. Kolobela oyo te. Komeka kolobela oyo te mpo ekoma ya yo oyebi nga bien. Vanye. Nalingi natanga bolamu no na vi na nga kasi nakoki te o nabandi na 1 na 2 na 3 na 4 mpe nakangami nabengi bandeko nyonso basunga ngai kasi tokoki te o po te bolamu ya papa eleki mingi o. Examen nga nasali te mpo syllabus eza te. Hein, outi kuna opesa ata suite te vraiment maman. Nawutaki ntango nga nayaki nakutaki motu te nasokoli na change bilamba. Boye janvier alobi nini maman? Ngai funa nasala examen. Ngai alingaka mambo ba deuxième ce soir na te maman. Eh, d'accord. Nakosouhaite mokolo Nzambe akopesa yo mwasi po bala, kobala na mosuni te, bala na molimo, c'est à dire mwasi oyo okobala senga ye epa Nzambe. Yebisa Nzambe, Nzambe mwasi oyo nga naluli nalingi azala na bizaleli boye boye po toza ba bantu. Ba parents na nga bakoki koya, ba ndeko na nga bakoki koya, tozala na kimia. Kopesa nga mwasi lokola opesa Jorvie te po nalingi te. Po soki opesi nga mwasi lokola opesi Jorvie, lelo oyo leki na nga mwasi soki aza na posa otanga, syllabus osomba na nini? Soki otalisi Nzambe ba paramètres, Opesa mwasi ya malamu oyo akobanke nga te, mpo mwasi ya Jorvi azala na mposa kokweyisa boyambi na nga. Nalamuki na ntongo, nabondeli mobali na ye, abengi nga mpo na kozwa mbongo totia provision mpo na silabisi ya leki no ya mwasi. Oh. Mais nazongi na deception. Asali nini mama? Eloba no alobi nini? Nayaka kaka ntongo koderanger bango. Alobi oyo akoki koloba te. Alobi na ye ndenge motema ne etindi aloba. Julie, soki yo ozalaki wana ntango bazoloba na mama na yo, Julie olinga obunda. Mama eloko Meme eloko Decor eza na soki retard azalaki eza wana. te. Eloko retard eza na te. Mimi mimi akanisa ye nde nani? Ye aza elombe. En tout cas mama nga so na ke kuna mama na osala mimi. Mama na osala mimi yo bota mwana mwasi te. Atala nga na soni. Julie Eh. akanisaka aza elombe, aza elombe epa mobali na ye. Mama, Nga na- nalobi eh, Julie, Julie ndeko na nga. Toyoki mama. Problème eza te. Siko para yaya na makambo oyo. Po ava asola na biso, fa atelisa buzoba mwasi na ye pa yaya. Ekoma te ke decor to Julie ba manque mwasi ya na Kasi bango. mwasi na ye adomina ye. Julie, tokende Mwasi kuna ava tokende ko. Mama tokende en tout cas tout cette fois-ci mama mamba opekisa eza te. Totia na Bible mopanzi. Ona nde nini? Mama nga naza wana mpenza mimi atelemi ao manque yo afinga yo. To mimi ana makaso abunda nanga. Mimi ana po abunda nanga. Eza makambo ya swana te. Tozokende kuna Eh, sikoyo. eka oyoka. Mama, olobi oyo basali yo kuna tika yo vanda. Mama tika biso Moto tosala. aswana eza yo te moto abunda. Eza epe yo te. Yo Merci vanda. ngai etake mama nalingi mpe kopelisa moto te parce que na bo balobake mama aza misala mabe mama oyo ndenge eza wana makambo eleki na ndako ya mwana na ye ayebisi bana ne apermettre bana ne baya kobunda Julie oza mwasi obalaka pe Wana yo Wana etake ezalakisa mama. tobanga ye. Yo mpe oza Biso mobali, sikoyo tosala obalaka te. etake mama na biso nde bamanke. yo lobi Etake mama na biso nde bongo te bamanke. etake mama siko biso etake bana bakotuna biso tosali Nini? Bosala elobo Baleka Jorvi biso bato tosala. So batuni bosali nini bobi te tosalaki eloko te toboma ye te wana decor te wana Ah, mama decor te. te Eh, ebaka te mama. wapi oyo Julie wa decor Na ndi nini? Yo prépare ndo explique mwana yo nalobi ke yo mobali. kopesa mwana Mama mama ofanda eza na te po ani mimi amatela biso ntina zolo mpo na nini mama soki amonela mobali na ye amonela mobali na ye mimi akomatela biso ntina Afingi zolo biso azali lokola- Te afingi yo mama na ngai Alobi nde na ngai, O, alobi na afingi yo yo mama te. na ngai O, Afingi mimi nga otelema na nga Afingi nde nga O, mpe nga eloko kutu mwa mwana mabe. na yo mimi okoka te bongo sikoyo mimi okefinga yo mama ata yo moko So boyoka nga Te, kosalela tokende so te boyoka ngai mais message na yo Yesu makasi na ngai ya suka e makasi na ngai ya suka grâce grâce oh kola pongi makasi boye tokefiya bateya biso bana nzambe lola pongi makasi te Heure nini sikoyo? moko libanda 16h30 16h30 tokende Obe lelo 15 nzambe. Laisse-moi dessin. Apesa nani yo moto oyebisi nga Nani, heure eleki Marcia? osenga so badessin ndeni. biloko ebeli Bili ebelinga molamba te mama. Moto ayaki alamba ezalaki sourire. siko bible wana osimbi mposani oteya oteya na ndako na ndako Oki église. bokende église bino bale bokende église n'importe quoi yo marcia yo oza nani waka chef na ndako oyo souria bonne na yo leka kuna cuisine. Leka, leka, leka mbangu. Okende église. Nani akokota cuisine akolamba? Okende église. Nani akobongisa ndako eza désordre boye osali eloko te? Okende église. Nga naza na moto mosusu akosalela nga mosala awa te à part yo. Okende église. Nayebi te, ongozwa nga motu ou omeka nga? Tantine, ndako nga. Eh, yo kanga na mbanga na yo. Bima na kende kuna na toilette, kende ka toilette wana. Samba. Nanikaki déjà. Bima kende ka toilette wana. Nga naloba bano bao discuter na nga, bo discuter na nga. Lekaka déjà. Nga naloba leka na cuisine, yo olinga discuter na nga. Leka cuisine. Tantine, nga nzambe to, toilette nanikaki déjà na batongo. Eh tantine. Tantine Diane. Nalobi eh, nalobi na suki wana. So omoni okota na cuisine te, kota te bongo okutana na ngai. Yo so okende nika wese te, vanda wana. Tovanda totala na ngai na yo. Tantine Diane, pardon, okamba leo prière intercession. Pardon, tourna okamba prière, pardon, Tantine Diane. Tantine, neti nga na ebe lelo ezalaki tour na ngo nika. Nanikaki déjà mpo na ebe nazali na culte, tantine. Otika ngai nakende o nalanda Zezi Kristo iyo namoni mpasi na mokili oyo tata o yamba ye ye elombe yango aza wapi aza wapi ye elombe yango aza wapi mama fungola porte mama par hasard fungola na porte mwasi oyo akanisaka mwasi oyo libota na biso mobimba Manayeli yo te lekisanga nanu lekisanga mama soko bojo ye pa grand na bino malembe te boyaka boye te bojo ya pukusu sei likambo ezali yango toye mama kosimbanga napekisa bino te moni patron alobele mama n'importe quoi yango biso mpe toye koloba bokitela motema toyebi mpe oyo asalaka yo toyokaka oyo ngai na moto asali nga mabe mpo obaya mete kasi boye ngai na oboya yo biso tozwa charge tika biso yo vanda nokimia mama marie jeanne wana banani yokanisa yo ozala nani Eh? mimi babangaka yo natuni yo babangaka yo babangaka yo naa na droit eh, yo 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 otelemi mpo finga mama mama amemanga 9 mois ya libumu o babangaka yo babangaka yo sikoyo yo neti ndeni Eh nga na oloba no mimi osala no sabotage ko donc nga naza eloko te liboso na natuni nga naza eloko te liboso na yo oh mimi yo otala nga na soni otala nga na soni oh décor toyaki makambo avanda te est ce que toyaki makambo avanda oh toyaki mpe te nga navanda na nga te notema mama ezalaka te yo jamais okolinga mwana mwana amanke yo Hein? Mwana abimi oyo aza bien eduque. Mama na ye a eduka ye banda na libumu ti abimisi ye na mokili akotema afinga mama moninga te. Akotema afinga mama moninga te. Po abimisa yo te. Nalobi boye. Oh. Boni ko mimi. Kolanda te hein. Eh. Tala mimi. Esika moko. Landa ndeko na yo. Ndeko na yo to nganga to bela moko. Ndeko na yo to pisaka toli te. Ya jimi. Ah. Togangaganga me totikala osimbi ete amwasi ayaya nde aza boye aza nyama te mama ayaki apesi biso rapport nga mpe fo nayoka ye mpo naza mwa mobali natikala na libosoki aza na makambo oyokani ya te tosola zola mbeli tocuba toboma ye kaka po semeki soki oza na tort naoyebi so semeki nango oza nini oza na tort soki mpe aza na raison eh. na oloba wana bokilo na yo bongisa so yo luka ya nina mimi omoni eloko nga na ye monde na ye boye eza mbano asuka mpe mbala liboso pour la deuxième fois ah, en tout cas mimi toyoka na sola nzoto tokoyoka na sola nzoto mimi nakosimba yo na nzoto nayoka esu mutu te lelo eza mbasuka mpe mbala liboso nde natie makolo na nga na ye boye eh, yo wana nango mpo oye na famille ya bato mpo kabola biso eh, oye mpo kabola biso eh. obengela nga nini obengela nga nini natuni ozobengela nga nini ebima jalousie. Bisambata, bisambata. Eh, yo ayo olobela moto me afingi ya ne na miso ya mwasi ya Omoni jili Omoni niveau. na jili bongo te. Awa eza ndako ya gana. Nalukuti ye na nzela nakuti azobundela mobali nayebisa yo oketika nga solance. Yango nalobi mama yo alala be wana. Oh, semeki omoni soki oyokanga te na libota oyo kokota Pisa na na loboko, pisa na loboko. Te na ye nasongisongi te nga azosola na mwasi aya na nga Ezi- mamba famille Ya eza. Mama eza koseka soni nayebi koseka oyo eya soni Te. tozela obima tosolola Eh, Mama, jeune makolo kende ekoma ya kwa kilo Anka bana. te eh, naomelelo te. Mera moto abina pisa ya Natya ba. na poche semeki. Mama Jeanne, yo change mbongo. Mwana na Sala mbongo. tilapia, Kala mbongo, yo na mbongo. Eza soni. Mama Marie Jeanne, nazaka na rendez-vous moko ya camarade nanga Jenny Bosangi, hein. Para australien. Voilà. Anapesa ye mbongo akende. Osemeki mpe aza nzela. Te, yazaka bien. Ok, c'est bon. Natoki kutu. Eh, olala makasi depuis oyebisa nga na oya na oya. Eh, yo koka via boîte te eh. Donc nde tobima kokende ba bino lali na oyebi te ke makambo ezali ya osala. Yo mona ye bawiski oyo omelisa ye bato omonaki yango bien. Namelisaki te bino moko bosimba ye verre Na bomelaki. banda kosomba na banda. Onga nasombaki na tie wana oyo akoki ameli. Bino soki olingi ndati nga namela na makasi moto nyonso ayebi. Yo olanda nga mpo nga namelaka. Eh, mama pardon. Attends, bakisa ye. Yebisanga non. Est-ce que mwasi vraiment kosalela mobali dépense ya modèle wana? Est-ce que ba dépense oyo banda osalela wana na boîte lobi azongisela yango? Mais franchement oza mentalité ya banègre. eh. Donc mpo mwasi asala dépense, il faut mobali azongisa. Non, attends Bakisa, tu travailles pas, dis-moi. Mbongo wana nyonso odépensele ozwa yango wapi? Donc Papa na nga okosala aza. naboyi te papa naza okosala makambo mosusu te oyo osinvestir na bapropre affaire na yo te. Na mbongo ya Obanda whisky yoka. kodépensele. Na mbongo ya whisky tomelaki nde na koinvestir nini na commerce. Ah, osombeli 4 bouteilles. Ata nasombaki Osombeli 10 yango nde deux mbongo ya bouteilles. commerce. Ye mokoni asosombeli bastaff nyonso tokendaka yo moto odepenselaki mama olandaka nini bakisa oza mwasi kitoko estce oyeba yango? Est-ce que bikinga mpe no namona mobali no te? Pourquoi yoka likambo na ngo ozalaka wana kolesere kotia mobali na nga mal à l'aise? Bongo so asimbisa nga bambongo. Il faut yebisa bino, to nga nayebisa bino. Mpo nga jo na nga azala mosusu azwa ata mwa 500 dollars mo bevie na ye apesi ye. Ah, Ona oyebisa vérité ti. Tika ko- Ayaka asimbisi nga basa soki Moni oke staff yo Nzambe. bimisa. Nga Moni mobali na nga Nzambe. azala na confiance na nga. Nzambe ayebaka wa mwasi kitoko wana ta ya bien wana nzoto ya bien moni mwa mobali wana sama azokosa yo aza escroc. Oh. Franchement, je te dis. Aza escroc, a escroqué nani? Bon, en fait, to sauter, hein, to changer un peu. Non, to changer te. Non, parce que namoni Yo, conseil oya na camarade na nga. esepelisa yo Soki te. omonaka ye- Namonaka ozo souffrir na ye. Est-ce que asebeteli ata lisolo ya libala aya ata kobima ta na famille no afiancé? Les mariages, c'est quoi? Fiancé, c'est quoi? Yo moi te ba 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 basi kutu bakoma fiancé ba mibali. Elo te. C'est ce que toi tu veux faire. Nga na osala yango te mais mariage eza eloko te mpo mona degré mokili ekoma confusion basi bakoma obala mibali donc nga libala elobelanga eloko te. Mais ça rêve à moi seigneur stop. Eh mama tika barêve apampamba wana. Eh camarade na nga, tu sais, dans la vie faut savoir prier. Moi, ma maman aconseille nga chaque jour. Eh nga nayebisa ba ngai nde aza Bonjour, boye ko maman. Mama c'est ma copine. Maman biso yebisa nga bar c'est faut se comporter bien. Il faut koyeba nani ozo fréquenter. Merci maman. Ozomona nga nde naza boye je te mama biso yebisa nga mipesa na losambo ngbaku nayoka moto bandisi jango ndo mele whisky nasali mabe nde nakabelaki yo mwa 20 dollar ozongo ofuta express. Opesa nga 20 Osala dollars mais ozwi 200 dollars opesi bango. Ona mpe mobali nanga te poani olinga okomisa lesbienne oseli bazwa poani ete nakoka vieki lesbienne te camarade nango omela nini? Jus. Namela alobi whisky lelo susu mpona omwa daya babouteille ya whisky wana etandami lelo susu ngo ofri nga whisky. Mama vuya ba Non, whisky mais la ndako na jus, biso. pardon, non, mais Ah whisky. jus omotombola na nzala. Te nalie makasi lelo. Etikali kaka obakisa jus. Nabakisaka jus. Eh, zela kasi. Eh, nzambe na ngai mwasi asama. Nicole ndeko nango oza na raison donc yango moni ntango nga nalobaka na bino awa boza bana na nga boyebaka façon nini bokovanda okozala oza na moninga moko boye oyoki boninga na alobi mabe mpo na yo soki ozwi ntango kotuna ye te kosala hypocrite te kosala hypocrisie te kosala hypocrisie te na vie bahypocrite bakufa. Eza défaut eza. Neti nga mama na bino so namoni ke moto alobi ke ayina nga carrément nga na olobisa esu te acomprendre ke naolobisa te soki nazwi temps. Nakopusa pembeni na batina mana olobi susu te mpo na boye mpo na Ah, Mais donc, c'est ça, il faut osala okabwana yango na na moto souci ke so alingaka yo te. acomprendre apo osololi na ye Eh, po parce que nasali yango pourquoi mpo nde tozozala na bato etant que toya mikolo tokoki kokende te tobanda osolola mais soki te eza vide nabengi moninga Bonjour, so maman. moninga alingi te abandi Bonjour, kofinga maman. yo. bonjour Bolanda osala nini mama eza epai ya na bango ti bakoya te Maman. D'accord, toi tu peux te permettre, yoka nous oza wana, ya oya ofinga Mimi. Ebota mimi afingaki nga. Maman, Est-ce que mimi akoki maman, kose maman, ça, ce n'est pas une bonne éducation, afinga maman. mama na yo? Mais non, maman. Po ata Tu m'as nazobelela éduqué, Nzambe. tu m'as Nga naza éduqué. pasteur te. Maman, moi je ne peux pas Soki insulter. pasteur kutu azoteya biso, ayoki kanda Maman, abetaka. osambelaka. Maman, ça- Nzambe kutu Ne parle pas. Yesu. Ne parle pas, je parle avec maman. Ne parle pas. Ne parle pas. Comment est-ce que vous audace boye pe botemi na ndako ya moto ah ye ndako na ye mama bakoki jamais ko se permettre ke baye bokoti mpe mimi yo osali boye est-ce que moi je vous ai dit kama maman? Nalobi eh d'accord, d'accord, vanda kimia. Jili oza bomela mai ya malili, bomela mai ya Eza malili. mbala suka mpe mbala liboso. Kasi oyo ya abetaka. Soki abandeli yango trois fois, tosala yango. Tokobeta ye, tokosala yango. Biso tokoli nao na Toza na droit osala. tokoli nao na mpasi. Mimi wana azala te yaya, oza aveugle toni nango. Kanaki mokolo bo tokabwana ezalaka ya Jovi mamini osala. Comprendre ngai te. Vous êtes mes frères, tu es mon frère. Jules azaleki na ngai. Mama, elongo nga na olobi eza nini? Ce qui fait mal, c'est quoi? Mimi, ata soki aza mal éduqué, ce n'est pas à vous de rééduquer Mimi, non, n'est-ce pas? Makambo wana nga mo nayebi ndeni na koencadre yango. Je suis venu d'abord, maman, je m'excuse, je suis Ye venu m'excuser. Jovi Tango. mimi soki aza mal éduqué na famille na bango, na famille na biso te. Yo nde moto olingi oyo éduqué. Ndenge nasilikeli Mimi oyo aza mwasi no nde amanke mama, ndenge un jour so Jili mpe alingi mobali amanke mama na osilika. Bien sûr. So yanga mo mwasi na oboma nde. Ya solo. Sikoyo yango ebanda ozala makambo boyeba ndeni koarrange yango te, bokomokende wana oswana. Janvier, yo arrange nini? Mama, Bango mpe ndenge eza wana, tinga nayaki ati napesaki bango rapport, basepelaki mpe te na Mama, okopesa bango comportement. rapport, okopesa Mais bango rapport baza bana pour ke nga baaporte nini? Babana na nga. Ye Jovi, Mama, nga baza naozela mbongo nasomba silabisi nasala. Yo nde moto obengaka nga mokolo. Mama. Est-ce que mambo oloba eza ya nzela? Omoni eza wana, nga mama na yo Naye kwa na kosexcuse lokoso d'abord. Lokola nga na Mama, tu lokoso ne nde peux pas mwasi dire ça. nabenga nga Kokenda lokoso. suku na te. Nakokende te. Kokenda suku na Ya Jovi, so aza mposo ayo apesa biso mbongo aye. Te, nga nazwa mbongo ya motusu te. Opesa te poni eza droit na biso, toa na droit. Ok, stop, bobima kasi libanda. Eza problème te, mais na ocomprendre nde tokoma okende eza mpenza famille etika sango ke mwasi nde apanza libota o. Bokabwana pe te. Tokabwana. Ye nde akokende. Bokokabwana te. Kote ya mwasi na ye kebi. Ye nde akokende mpo nga nakabola bana na ngai te, nakabola bino te. Ebongo mwasi nde aya to mobali akokabola bato? Ni mwasi ni mobali akokabola bana na ngai, nga mpe nakokabola na bana na ngai te. Maman, j'ai compris comment est-ce que tu es touché. Parce que c'est peut-être pour la première fois au monde on a bêta. Déjà sur Julie Kambo, au vendisi Julina d'accord expliquer bango ce qui et ça qui a vraiment passé. Raison pour laquelle na lobe na yang on a présenté nos excuses avant Mimi aya. To beaucoup na Mimi. Maman, s'il te plaît, je suis ton fils. So moni kiza likambo moko oyo peut-être ngai to Mimi tosali ntango banere eza nanu tondi, osalaka bien ya kotika biso. Mais mama, zala ata na reflet ya kobenga nga mwana no mpo koyebisanga ke awa otamboli mabe, awa osali mabe, mbala nsima bongisa awa. Alors mama, nalingi vraiment na motema ya bomama, namoni déjà makambo ndenge tozokende yango eza vraiment bien te. Olimbisa nga nanu et puis s'il te plaît omeka mpe korééduquer Nga biso. nasi nalimbisa ye na ngai. Yo soki kutu mwasi na yo oyo amanke nga, nalimbisi ye, boni boni yo mwana na Mama, ngai? me bajili baye na décor, bafingi ye lisusu. Nayebaki te. Nakuti ye na ndako azolela. Voilà. Etali nga te. Maman, c'est ton fils. Larme de Et crocodile. nga sikoyo naza au milieu du village, nga nde nazoyoka mpasi. Est ce que vraiment otalaka mwasi yango bien mpo olinga ye? Otalaki famille na ye? Oyebi mwasi balingaki ye mpo na kitoko te, mpo na tai te. Mwasi balingaki mpo na bizaleli. Bizaleli nde moto evandisaka mwasi na kati ya libala. Mwasi akoki koyeba nde kosukola bilamba te, akoki koyeba nde kolamba te, akoki koyeba nde kosala makambo ebele te. Meme mouvement du corps akoyeba te. Mais soki bizaleli eza malamu, ememake mosika ndeti nga boye bokilo nakoya nalakise nga bi te basalaka boye bazalaka boye na mbetu bavandaka boye na mobali na chambre basalaka boye mais tellement oza bizaleli mabe au manque biloko ebele eh. Maman, cherche kasi une place. moyen naya te Cherche une place ya ozalaka mpe ozalaka mpe Tozaka à l'aise bana. te Tozaka est ce que yo vraiment ti olalaka wana nde bozala na mwasi na yo biloko ebele oremaka ke na nzoto ya mwasi na yo mpe na vie na ye mpe na kati ya ndako ezangaka Maman, le vin Mais est tiré, nani il faut yango? le boire. Toza déjà nga na omela 20 te vin oyo esi esopani nga akemela ndenge Non, toza déjà esika Eh. moko. Oza wana oza mama, nalokota oboti vin oyo ngai. esi ekwei na lokoti yango na lutu na meli non Maman, si réellement olimbisi nga, j'aimerais que tu fasses quelque chose, s'il te plaît. Parce que oyo ezozanga Mimi, ezaka peut-être encadrement na yo. Maman Nani? naza mobali. Nakoki aza nde koluka na kozongisa 5 à 10 mwasi. ans yoyebi te ke ntango mwana aza na 5 ans soki aza ya kotengama 10 ans naa na facilité ya kotelemisa ye boye mais so asa komi deya na ba 20 ans miko ekoli e ebongo 25 à 30 ans Tu voudrais que je koloba puisse te vivre dans okoya kobuka mokwana Okolinga na ezokisi vivre na péril, natikala na Mimi, atomoni Mimi na ba défaut, yo okoloba te parce que moi je peux parler. Elle va dire, elle va juste dire que non pour naza mobali, vous vous êtes une femme. Mais mi C'est comme prend on zwe nous no a ozwaka Julie. C'est ta fille maman. problème eza te nakozwa ye ndenge nazwaka Julie mais ye mpe azwa nga ndenge mama na- ndenge mama azalaka soki azwi nga mama nga mpe nakoyebisa ke eloko boye ezangi eloko boye ezangi mais ntango ye azozwa nga lokola ennemi ennemi na ye boye oyebisa nga Maman, na cette oyebise fois-ci- badefo na ye Cette fois-ci- nakolakisa ndenge nini bavandaka na libala ndenge nini Cette fois-ci, oza décidé. S'il te plaît. Estomac nene, bando dérange oka. Oyo ozalaka Namelaki- so osiliki, namelaki- so nini, melaki. tension ekiti, estomac bando dérange. namelaki mai naliaki na mabele mabele Okomi kosan foutre, hein. osiko na osani Ça, c'est bien. susi oyo nazala nango vomi nazala na susi ya nzambe nayeba ndenge naobongisa likolo bokonza likolo nakende na ngai na ciel kuna No na ciel otika Eh. bana no na péril, eza en sens te maman. Olambi nini yango? Lelo na olia. Gilles Moka bengelanga Bob Wayikwa aya boyoka ndenge toyembeli Gabin Tokodi ngungi na nzinzi bavandaka mboka moko me kasi baliaka Ah, mama Otia mpe maquillage bien mama nga akoka nanga soki otia bacrayon te naobongisa ka poudre ka poudre hein? camarade na ngai oyo otala nga ta valise mobimba boye ya maquillage mama nasilisanga te nasilisanga nayebi nanga problème ya te. nasilisanga moto asalanga bamakambo ya boye mama Te, alingaka noloba- natelengana te mpona bilo ya naoloba maquillage nde kitoko na yo barsa Ah, mama na Kitoko mpe na yo. kitoko Eh, oyebaka no kaka te eh. chaque jour nayebisaka ozala kitoko mama nabongisa kaka bongisa mwana ngai mama lelo obimi te te naobima na ngai naza déjà prête nabima sikoyo problème na ngai eza kitoko wana barcelone pourkoi otiaka ngo anje pourkoi osakanaka nango mwana soki nango sunde te orespectaka kitoko no te na ndeni epuis olingaka yango te tout maquillage nyonso ozotia wana valise mobimba wana tout ozotia ozobongisa obongisi suki obongisi elongi omibongisi bien ndenge omitalaka talaka omitali na nsima omitali liboso nyonso wana mpo mobali asakanaka nde na yo mama yango asaka azwaka nde yo na valeur te naoloba notika na osala bamaquillage na wana Mama, tia maquillage yango osili. osala nango nini Mama, okende yango mpa ministre te okende yango mpa gouverneur te okende yango mpa motu moko ya kaka ya bongobongo azofinga yo azosala n'importe quoi j'ai tout entendu qu'est-ce quoi ke nayokaki te mama heure nyonso ka même sujet même sujet ata yo moko ah mama nga okoma otyanga mal à l'aise lokuta mabe ngai na mboka otya mal à ezali l'aise yango. sikoyo mwa mbala natiaka wani o mwa mbala natiaka eza nini yango wana vraiment nde vrai mal à l'aise hein barcelone mitala ko mama kandi oza longola miro ya moke zwa miro ya minene mitala vraiment bien mwasi lokola yo hein na temps oyo mwasi nyonso tosenga émancipation de la femme toza 21e siècle prends toi en charge so autonome qu'est ce qu'il y a mwa mobali wana akoki meme na yo te akoki meme na kitoko na yo te barcelone akosaka no ndenge wana te mama bino bomona kitoko eza nini omabele ti yango wana basaka na bango nango mpo eza na mabele mama basake nanga te avenir ya motu yo oyebi te mais te respecte pas c'est ça mon problème a respecter yo quand même Mama nabenga osolola na ye. Niveau mbongo. Mama kasi nabenga. Nasona mobali wana. Nasona nini? Tu es impoli. Nga nasona mobali wana. Tu es malade. Mama kasi mpo olobi ke arespectaka nga tokoki koswane te ke bokilo na yo. Donc yo moko oyebisa te ka respectaka okosaka te ka respectaka kibomwasi na yo eza te. Kibomwasi eza kaka na maquillage. Olati pantalon, osali suki bomwasi na yango wana. Basoni fait gaffe. Hein. Omoni na mwana mobali wana ozwa nga mabe na oyebisa yo. Kolinga te nga na telemisa na finga ye. Naoyebisa yo nakoma ti na niveau wana. C'est même plus que les mots impolis. Nayebisi yo. Nalaki yo déjà. Longwa longwa liboso na nga longwa. Oyo moto olobi ozobima ti. Longwa liboso na nga. Oluka koto ozwa ngo lelo yo mwasi mutala mwasi ya mbinga bokabela mobali mbongo. Yo oza liboma na mutu na yo. Yo oza mobali akabela to kokabela mobali mbongo na vie ya pasi ono ekomi mbongo ekomi pasi. Yo kokabela mobali mbongo. Alingaka ne yo te. Alingaka yo te faut na mutu na yo. Grâce. Tellement na babilamba mosusu etikali kuna. Maman, nasisaka parti. Nasisaka parti. Zwilanga nanu te. Nga nakota nanga mbango. Babible boluka mpe babisika kotiaka yango mpe. Ma. O manette papa? Ya papa? L'heure est grave. Bokoto, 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 na Jordan, toi, Igwa TV, vous s'abonner massivement. Koto, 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 koto. Koto, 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 koto. Kota na Jordan, toi, Igwa TV. Kota, kota, kota na Jordan, toi, Igwa TV. Kota, kota, s'abonner na yo ya ya. Kota, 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 kota na Jordan, toi, Igwa TV. Kota kosepela, kota na Jordan, toi, Igwa TV. Kota komona ye. Bakaka ezali awa, ezali awa, ezali awa. Bateatre kuwe ezali awa, ezali awa, ezali awa. Bafilme ya somo ezali awa, ezali awa, ezali awa. Tate mame aye iye, tate mame aye iyo. Kota ye na chaîne YouTube iye. Na Jordan toi Igwa yo kosepela. Kota na Jordan toi Igwa TV. Kota, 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 kota. Toke. Kota na Jordan toi Igwa TV. Kota. S'abonner massivement. Cliquez. Nangoga. Kota na Jordan toi Igwa TV. Kota, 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 kota na Jordan toi Igwa TV. Kota kosepela. Kota na Jordan toi Igwa TV. Kota, kota, eh. Kota, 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 kota. Bokota, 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 kota, kota. L'air est grave. Le bonheur ne se trouve pas que chez les voisins. Kota, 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 kota. Ada ilunga ye, azali awa, azali awa. Berser na biso, azali awa, azali awa. Bokota, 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 bokota. Kota, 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 kota. Bana. Kine, bana Kongo mobimba, ba diaspora bokoto. Kota na jardin Wayikwa TV, okota okota e, kota na jardin Wayikwa TV, bokota bokota e. Bobe Wayikwa azali awa, azali awa, azali awa, bokotokoto ezali awa, ezali awa, ezali awa, olingi koseka ezali awa, ezali awa, ezali awa, olingi kosepela ezali awa, ezali awa, ezali awa.